Bana Congo, bana poto, bolanda Elengi na biso TV avec Jerry Kobetox. Jerry Kobetox 207. Jerry Kobetox. Jerry Kobetox. Jerry Kobetox. Bolanda biso toujours na Elengi na biso TV. Elengi na biso TV. Balobi masolo ya kitoko ya bien. Elengi na biso TV. Ba film na bino surtout bolandaka, donc bozwa yango toujours na Elengi na biso TV. Donc bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner. Elengi na biso TV. Jerry Kobetox tia minene. Très chers téléspectateurs ya Elengi na biso TV partout boza bozolanda biso émission na bino oyo bosepelaka nango toujours Pelisa Lokito. J'espère que année outi koleka tozalaki kaka na bino, tobundaki bundaki. En tout cas naseki merci, merci ebele na bato nyonso oyo basoutenaki ngai, bao basoutenaki émission oyo, donc batikaki biso te, bazali na biso na début ya année jusqu'à la fin. Vraiment nasengi mpenza ba merci ebele, merci, merci, merci. Napesi merci epai ya Jerry Kobetox, ya Nzambe ya image, parce que azalaki toujours wana mpona komela bino ba image ya kitoko, ba émission ya kitoko, azolakisa bino toujours mboka na bino, parce que bokenda kala, eza bato mosusu bakenda kala, babosana RDC ndenge ezalaka. Mais à travers émission na biso tolakisaka bino ndenge mboka na biso eza koévolue. Napesi merci epai ya Nef Lumière Ngala oyo atikaki biso te, azalaki toujours na biso, Dede Ekofo, Jean-Marie Ekofo, Jacques Boloma. Napesi ba merci ebele epai ya Jacques Magoma, joueur na biso ya Léopard. Ba merci ebele parce que bozalaki toujours wana mpona kosoutenir biso. E nakoyambela bino lisusu joueur, musicien na bino ya Brigade Sarbati oyo boyebi ye na nkombo ya Panneau Soleil. Nakanisi ke bino moko bomonaki na kati ya actualité. Pour l'instant, Brigade Sarbati ote kobwaka de générique na ye, eza na kati ya actualité. Sikoyo tokoyambela bino musicien na ye oyo danseur, aza musicien danseur, parce que boyebi oyo abinaka makasi na kati ya mouvement ya Brigade Sarbati eza kaka Panneau. E nakoyambela bino Panneau. Panneau, bonjour. Bonjour, bonne année na yo mpe. Bonne année. Joyeux anniversaire. Merci, Panneau. Nde nini mouvement, mosala ezo évolue nde nini? Le mouvement eleka pepele, mosala mpe tozobose toujours, donc toza dans les bons. Dans les bons. Est ce que tomoni ke bafeti yango eleki, tomoni ke Brigade Sarbati abwakaki de générique, mais bafeti yango eleki eyokani te, tobini kaka ba jouer les ballons, ba nini oyo, bamandalala, donc nao comprendre te. Pourtant Brigade Sarbati abwakaki de générique, eza di ya quoi? Eza maki ya promotion to eza nini oyo esali ke te bino na bino eyokana te? Mais biso tobeti musique, biso tobetaki ballon te. Ballon ebetami na stade na bato oyo bamonaki ke faut babeta bale. Biso lokola tobetaki musique mpo tobinisa bato oyo basepelaki kobina, babina. Mais bato oyo basepelaki babina, babini. Bato oyo basepelaki babeta, eza bato oyo babinaki yango. Eza teke bato kaka oyo babetaka bale, parce que biso nyonso tokotaka, parce que oyo oyebi Zawadi, tokotaka, tozotala, totala actualité na décembre oyo nini esalami. Mais tomoni kaka babalo, bato oyo bajouaki wana, babetaki, babinaki wana, eza bajoueur kaka te. Donc bato kaka, motu normal akoti quelque part, asepeli, abina, mais atali, ayoki générique ya Brigade te, aregrete. Pourtant Brigade mpe aza na bafani na ye. Eza nini? Soki moto akoloba bongo, ta mosusu atambolaki. Omoni na Congo lelo démocratie eza, motu tu aza, na, aza libre ya kozala ke ngai nakumisaka boye. Ta mosusu yo obetaki tour kote kaka ya motu oyo ya boye, mais bato oyo mpe ya boye basalaki mpe boye. Papa Chéri abimisi te, oyebisanga te ke musique ya Papa Chéri ebinamaki te. Ozomona vie na biso Nyoka Longo, Zaiko babimisi te, mais okoyebisanga te ke mokongo akobebetamaki te. Mais babimisi te, bazalaki na baconcert. JB abimisi te, mais azalaki na concert. Zaiko abimisi te, azalaki na concert. Mais natalaki partout, naleki, namoni concert ya Brigade te, namoni ni banderole ya Brigade Sala. Ouais, omoni so, omoni biso bien, banda déjà début na biso tobetaka musique te mpona motu, tobetaka te mpona koprouve motu, tobetaka eloko mpo biso tobénéficie. Omoni bato ebele bavoyage awa, bavoyage moko boye, bamusicien bao se retrouve te, mais l'essentiel bazala toujours na actualité ke bavoyageaki. Ozomona, donc biso tosalaka eloko oyo tomoni ke bénéfice eza na kati. Biso toza lokola bacommerçant. Commerçant akoloba te ke ngai nasala terrasse, ayebi bien ke terrasse eza na bénéfice te, atika mafuta na ye, atekaka wana, asalaka terrasse mpo oyo oza na terrasse te. Donc tozosala mpona biso. Bino bosalaka mpona kobénéficie. Mboka mpe ezalaki bien te. Mais malgré mboka ezalaki bien te, après mboka ezalaki nango bien. Soki mboka ezalaki bien te, c'est trop dur, parce que moi, marche ezalaki dans les avant midi ya le 31. Après, na pokwa, mouvement ezongaki nango, circulation ezongaki nango normal. Ndenge tozalaka, baconcert ebetamaki nango, bato bakendaki baboîte, bato bakendaki partout. Non, koloba te ke te mboka ezalaki bien te, non, non. Natambolaki na 4 boîtes na journée yango. Nazali na brigade Sarbati, totala circulation soki ekozala, mpo fala tobeta le premier. Totambolaki na butu, tokotaki baboîte, namonaki ba deux table, ba trois table. Même bato ya baboîte wana, soki otuni bango, bakoyebi soki bato bayaki te. Yango esalaki ke tobeta te, mpo tokobeta te kaka mpo tobetaki, mais na kati tobeteli deux personnes. Tobeta musique, tobeta musique ya ba 6000 personnes, ba 2000, ba 500 personnes bazotala. Po ntango ozoyemba, makambo eke kitoko. Pano, lokola bosala, donc ndenge oza na, oza musicien, musicien azala na mposa azala bien, alia bien, azala na vie ya bien, azala na mwa ndako na ye, azala na mwa mutuka na ye. Mais sikoyo tomonake nde bozala boye pa Sarba, donc production eza te, eloko eza te. Mais lelo toomona bamusicien ya baorchestre mosusu, omona boye, soki aye kosala na Karine Zawadi émission, okomona ye bien, mutuka na ye. Soki omoni ota mosusu okobima na mwa kwebe, omoni musicien wana azotambola na jeep na ye, azotambola na voiture na ye, wa musicien nani, ya musicien kingani. Mais sikoyo na depuis nayebi, donc epa Sarba, musicien moko te omonaki azo évolue ata na mwa voiture na ye, mwa nini. Est ce que oza toujours fidèle epa brigade Sarbati malgré bapasi oyo bozoleka? Omoni, lelo na pale na bino, soki lelo balambi pondu, epa voisin balambi thomson, donc yo kochange parent te, mpo oyebi calcul na ye. Ta mosusu ye gu na ye ezalaki kaka lelo nayoki kaka mposa kolia pondu pamba, to lelo nayoki kaka mposa kolia mbika pamba. Soki yo kolula kuna te mpo balambi mikebuka, mpo ta mosusu lobi papa na bino akoya na ngombe. Ozomona, donc papa na bino akoya na ngombe, sikoyo yo olula ye kuna ke balambaki thomson, seke babenga no na famille. Sikoyo ta mosusu kote balambi thomson lelo, lobi balambi, balambi matembele mpe ebeti mpe 2 jours, ebebi mpe, baza mpe na congélateur te, epoli, mais baliango bongo, bachauffe. Sikoyo yo okopréféré ovanda na famille wana to koluka ozonga mpa na bino mpo omoni ngombe eza? Mais pano, problème oyo ya monde musical eza problème ya bafamille vraiment te, po soki totali problème ya famille neti boye esala, parce que bino nyonso bosala mosala moko, eza na motu oyo azosala mosala koleka moninga aza te. Yo oza musicien, l'autre là mpe aza mpe musicien, mais esala kaka mwa mpasi komona ke moninga na nga, tosala nde mosala moko, mais ye atambola na motuka, nga natambolaka toujours makolo, na mataka kaka moto. Esalaka mpasi, eza bongo. Eza nakoloba nini, mokili ezobaluka. Balobaka panier eza marche, panier ezotambola. Omoni, baseri ngai mpe nandosaka mpe na ba 1000, na ba 2000 $ na maboko na nga. Bango mpe babandaki koenvier nga. Ozomona, ntango nabandaki kolala na baflat, babandaki koenvier nga. Na voyage liboso ya bato wana, nabeta baconcert ya badanger avant bango. Donc eza, et puis il faut yebake makambo mosusu bakosala yango mpo baprouve moto moko boye, mais basali yango te mpo esala biso mpasi. Donc basali yango, makambo wana basali yango mpo bayokisa moto moko boye mpasi. Donc eza eloko moko te ke, donc eza eloko mo motu andimi atya bambongo na ye ange ekende ata perte soki ekokende, mais moto wana ayokaka mpasi. Donc etali biso te, biso tozotalela bénéfice. Donc capital na yo, ndenge obimisaki yango, obeti calcul: non, capital na ngai yango oyo, bénéfice na ngai yango. Donc nde oza wana, ndenge ozotambola no makolo nini no, do epa na eza nango normal quoi? Natambola makolo te. Ah, oza na car? Naza na motuka te, me natambola nde makolo te. Motuka soki koya, Stone Quavit azali, Miroir de Bandal azali, me nakosepela te motuka yango ezala ya moins cher, esalanga bien te. Soki motuka wana eza ya moins cher oyo ememaka na, donc nayebi te motuka wana oyo ezalaka na moyo. Mais eza juste kaka moyen de transport ezoaider yo. Kobula te, mais toza ndenge moko te. Soki olali na palais, motuka wana eke kobula mpo ozwa 2000. Ozomona, na ngai mpe nalali mpongi, soki nalingi nabima, nabengi moto moko boye to nabengi chauffeur moko boye, aye amemi nga, atiki nga place wana. Yo mpo koya na oyo ya yo, soki tovandi ya yo, otindi yango, kende travaille wana, tomona ata moyeni tokobakisa mwa de bouteille. Toza donc tozobaluka kaka esika moko, moto abénéficie aza te. Est ce que yo ozala na bango, omona nde batindaka bato na bango baketambusa, bakesala, bake kobulisa to nde? Na bien. Géri Cobectos, oyokela likambo pano. Mais toza bana kindi, toa na Kinshasa, toa na Kinshasa. Bana poto nde bakobetela biso masolo ya solo na ya lokuta ya poto po toyebi yango te. Mais ya kini awa, okosa nini na staff? Tokutanaka na bastaff, tolingaka mpe basi. Oyo alingi yaya, oyo alingi leki, toyaka mpe tokutani mpe pa babokilo. Et puis esalama mosoni, moto aye pa babokilo na motuka ti, donc tellement amoni ke na obeta 2 heures de temps, epesi yaya ya ndeni ko toanga bato moko bo marché wana, esala ata mwa système mpo ota babokilo basemeki batikala ata na mwa koka bani omona. Ah, pano, pano, tika boye. Pano ya Ange azolanda yo, mama na Précieuse na Nour ya motema ya papa Didier Moba abi asepelaka ntango pano ayembaka. Osi koki osalele mwa eloko moko boye mpo ayoka bien? Ah, mama Ange, makambo yo ozoluka eza neti kaka Davin Lubaki, coup direct international. Ozosenganga mpe mwa mingi, me yango ngai na baye mosala babara na yo nde nini bomemizanga mokumba ya vi na yo. Ngano libala te, yaka tovanda te. Mozosenga, ozoyokelanga ta mawa te. Na tongo yosenganga mbongo ati, na moi yosenganga mbongo ya kolia, na poko ozosenganga mbongo ya bodimbula nini na kosomba ta pantalon. Yango ngai na baye nanga nde bolingwa kabakaba. Christine Fatulu, kenda mosika na ngai, kabakaba. Ata kutu babankie bakabaka boye te, mwana kabakaba. Eski bayembi boye? Sikoyo pano, message oyo opesi wana, oyebi ke swinga. Oh, osala bongo? Te, nasala bongo te. Me oza mobali, oza mobali, fo ozwa responsabilité ya mwasi na yo. Siko soki mwasi esengi yo, opesanga boye, epesanga boye, yango bino bamisie bokabaa te. Zawadi la dollar bivor, oyebi alobi bongo mpo na nini? Tala kote bauti na mwasi ye. Tunanga nini esalaka nga mpasi na vie ya bana basa mikolo oyo. Me yo komona ye dimanche na église ka Nzambe esonganga na bala, me kasi bashida yayaye olingi kotika te. Mibali ya WhatsApp, mama bana ozotika te, oyoyo ya Facebook yaya ozotika te. Me yo moto ya liboso olobi nanga monsieur Fidele akufa. Ornela Nzele, moto ya liboso ya koloba monsieur Fidele akufa. Bakomona yo na mokolo mapasti bazosambelela yo rabababama ata bakunzebele nga Nzambe esunganga na ba raba chendra kondo libololologololo ga Nzambe esunganga na bala mon place bauti. Bon, epano toza 5, toza 6, toza 7. Sikoyo ozosengaka ngai mpe trop. Okendaka mpe église, Nzambe asunga yo obala. Okobala ndenge nini? Oza na mibali 5, Nzambe akosunga nde se kokomosaka na Nzambe. Nzambe aza Nzambe ya grâce, Nzambe aza Nzambe ya grâce, atala mabe ya mutu te. Malgré ata basi ya ndumba kutu, Nzambe akoda bango chance. Omona abali, aboti mpe aza bien. Soki atiki? Mais bien sûr, mobali kaka nde atikisaka mwasi bavie oyo azalaki nango, mwasi mpe atikisaka mobali bavie oyo azalaki nango. Mais sikoyo basi ya lelo bakoka lisusu kodépendaka na mobali moko te. On dit ekoma bongo, calcule ka telefone nga nasombeli yo, mais yango mpe ezopermettre yo olinga moto moko. Ah, toza na yolo ti ezopermettre olinga moto mosusu azala na commune ya Kinshasa à partir ya telefone oyo nga naso mpe na bomonana na ye ti bolingani mpe. Nzambe akosungo nde. Akosunga. Pano, ndenge obinaka wana, est ce que tokomprenaka te? Ozalaka danseur, ozalaka musicien? Oyoki position elakisaka mpenza te ke te pano soki azala musicien, soki azala danseur. Donc luketu mpasi oyokaka no, tolandelaka ka vieux Fally. Nga naza artiste, naza artiste, donc naza vraiment artiste. Okoloba mpe tosala comédie, nakosala mpe comédie, bato mpe baseki. Po avant okoma artiste musicien, il faut ozala nano artiste comédien. Naza animateur, naza chanteur, donc eloko Nzambe apimelanga eza kaka maboko. Oza animateur, obwaka mpe? Mosala nyonso esalemaka na mongongo, nasala yango. Bwakela biso na mwa eloko. Leader na ngai asala biloko ebele ti. Yo siko oponela ngai. Te, nga naponi te. Oyo omoni kozala na facilité kobwaka yango, obwaki. Oyo olingaka. Eh, eza ya papa no, donc ngai naza na problème te. Sarba pekisa bana na yo, eh, pekisa ya yo bana. Ya yo bana, eh, pekisa ya yo bana. Aina pekisi bango bayokaka te. Afera nianse bango sara. Fera nianse rando. Eza pema. Otumboli sarba. Yela yela. Kudima kwende, eh, kudima kwenda, ah, kudima kwenda, kudima rula. Otisekanwa rando. Eza pema mirwa de bandale rando. Ekoki? Rando eza pema, rando eza pema. Panneau soleil, tomoni makambo ya rando yango ezocontinue su kaka na monde yango ya musique oyo toyeba te. Nde toza boye, tomoni monde ya musique ekomi na rando, tokomi na deka, tozomona JB, Ferre na Héritier bakomi na ka na bango, Werason, Kofi na Fally bakomi na ka na bango. Sikoyo Brigade Sarbati aza na ka nini? Mpo nayebi na ngai ozala ne kaka kote ya papa na ye Wera na Kofi, mpo kuna mpe ya deux pères. Wa oh, soki okoloba, bien sûr, il faut oyebi bien que la force qui écrase aza na bapapa mibale. Aza na papa kulutu na papa leki. Mais JB mpe azaka neti papa na ye quoi. Eh, bango tu baza bapapa leki, mais oyo toyebi ba biologique abotama deux fois, donc aza mystique. Yango monaka ye na makambo ya barankine wana akotaka te. E soki oyoka leka na TV afinga motu, bo aza mystique. Taka mwana moko abotama na batata mibale, esalema nano te. Mwana moko boye bapère biologique na ye bazala mibale, esalema nano te. Ozomona yango, omonaka Abdul Obama na Lwanda alobaka Hercule la force qui écrase aza mvuluzi ya solo, aza mystique. Omona makambo tolobaki awa, ye bamasa tobangaka boloko, yo ofinga tata, impolitesse eganya wapi boloko, ozomona. Neti générique ya boloko wana, nzembo kitoko, générique ya kitoko, mais promotion eza te. Promotion, oh, tosali promotion eloko. Omoni miziki ya lelo, bato babomi yango eza bino mo bato ya media. Oyebi, bino mo bato ya media nde bomi miziki. Bokomi na makambo oyo nga nazalaka intel, mais yo nayebi baforce na mais nalobi kaka nayebi force na bokoma oza na 10 $ te. Il faut nakoma kotya moto appui wapi na 10 $, mais obosani ke mosala na yo mpo kolela ngo. Sikoyo yo ntango opesaka ba 100 $ wana na apesaka, ozwaka na bulo na osi. Sikoyo baninga misusu neti ozomona akomi ntango mosusu mpo bamema ye mwa système mwa poto barefouler ye, il faut azala mwa mopanzi ya moto boye. Mais nayebi ke Karine Zawadi, mokonzi ya bakarine nyonso ya Congo, oyo aboye yango, azwi munduki aye esika navandaka. Naza mwana komi na Kinshasa, navanda na Kabinda 87. Oye wana obetinga munduki, ngai nalobi yango, botalanga bien. Nalobi boya Karine Zawadi, mokonzi ya bakarine tu ya Congo. Ata lelo naboti mwana na ngai, napesi kombo Karine, mais mokonzi na bango ye. Osepeli nango te? Nasepeli nango. Géri Cobectos, oyoka likambo pano alukelaka baproblème. Pano otikaka na vala nanga. Pano nalobi e soki okosalela biso mwa eloko moko ya vene wana, vene ye. Vene, oh. Mama nga natiki kolinga yeye na ye, nazonga kelaka kasi pour de base mpo na ka na nga ezali éducation ya la vie. Soki na repêche to na échoué wana, nga nakomi kangisa condamné ya mort, mava nakufa. Nakomi tuna ye Nzambe, eske kote nazokende déception ekolanda ngai kaka? Nzambe, kote nazokende déception ekolanda ngai kaka ye? Pasi ya bolingo nde boya pongi, mais surtout bapeti kanisi ozalaki koloba nakolela lisusu te. Oyo animateur moto ayembango, ah, la force qui écrase. Mais azoboma bino parce que boza bamusicien, bamusicien. Nzembo ezobima te, album ezobima te, eza kaka générique mibale, générique moko, générique yango mpe marathon. Pendant na moi ke tokomi ochite. Omoni mokili ezo évolue. Omoni, même na poto bazalaka, soki bimisi album. Na bakatikati wana, ntango ozoprépare mosusu, ozobwakaka mwa single, mwa nzembo moko. Ozomona bato tu, ba Arkeli, baartiste tout ya danger basala yango. Donc il faut bocomprendre que biso jusque là toyaka na album moko. Yango faut tobwaka mwa basingle mpo epesa support. Mais makambo oyo tozosala na cc, mokili ekobaluka. Ngambo nalobi yango, mokili ekobaluka. Nakolamusa lwambo ngai. Mais pano nalobi boye, bakombata baza nanu na kanda na bino bamusicien. Mpo nga Karine Zawadi, naosuka na nga, naoluka polémique te. Naoloba kaka, bakombata baa na kanda, bamusicien bazoluka, balinga su te bovoyage. Mais kaka bino bokomi lisusu o te, bakendakenda na poto, balongwa na mboka, baluka mikanda esimba te, bakóma na kanda ya mboka, bajika. Do bino bokomi bobwakela su bajika, su bajeto pano. Bayaya, baleki, bamaster, bapapa, bakoko, bino bandeko oyo bovandaka na poto, bacombattant, napesi bino mbote makasi esika bozali. Il faut landa biso makambo tolobi bien. Tolobi na bato oyo batekateka mapango, bakendakenda bapoto, baluka mokanda bazwa te, babwaka ngunde esimba te, bakóma na kanda ya mboka likolo moka mokanda. Ale nchake nchake mama e apres kota suka toye biso mibali balakela biso mabe, tokobala te. Ale mbongo na biso na biyenga kaka boye mama, kaka boye ayaya, mbongo na biso kote kuna kaka boye mama, kaka boye. Ozomona biso tosuki awa. Jerry Cobectos, na pendant okoki komekela biso ata mwa eloko wana kaka, mbongo na biso na po esala bafani. Oyebi, oyebi kete bamagali, bamagali mombongo motema, fils Ngoma azolanda yo, balela fort, baza na mposa bamona. Ofete yo moko invité nga ti mombongo wa babénéfice. Vraiment, oyo bafani na yo balingaka yo bamona mpenza, parce que bamonaka pano na télé, bamonaka nde pano abinaka. Soki mpo osala bango eloko kaka moke, mbongo na biso na paka juma, mbongo na biso chez Adeline, mbongo na biso esilaka epa Adeline kaka boye, donc. Bon, avant nakoma wana, fona banda nao na identité, eloko place na bimela sarbati wete. Nakolela na nianse, nakolela na nianse o ngoya o Albertino, naleli yo na nianse ngoya wowowo ngoya o mami ngebe wana babeli drumera mai pepin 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 yo zenga luketu awa lu trinkententenkente likambo ya luketu awa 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 luketu zenga luketu likambo ya luketu awa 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 triki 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 likambo ya luketu awa luketu awa. Après to biso mibali balakela biso mabe, tokobala te. Ale mbongo ezosila na paka juma kaka mama mama aja ma ajaya ah, baba, mbongo ezosila na paka juma kaka mama mama ma. Mbongo ezosila na paka juma kaka boye, mbongo ezosila epa Adeline kaka boye, mbongo ezosila epa Ange kaka boye. Simplice, Simplice vua, Simplice vua nzembe, mbongo ezosila kaka boye. Sedi Tesambe, tala kaka ye, jamais nabosana ye. Diogo Bafola alobaki soki obwaki ye te. Alobaki mbongo tokozwa le 5. Alobaki soki obwaki ye te lelo. Oui, mbongo ezwama nango kala te, parce que lobi baza na match, lobi baza na match. Dido Bafola, Ngoma, Ngoma Fabrice, Tadi Atekiama etuta ekota, nayebi kete lobi ekokota nango. Bambote ebele place bozali, mokoko buka papa na Alice, bambote ebele place bozali. Mot de la fin, place bozo répéter? Biso tozo répéter na Matonge, na avenue Pozo A23, chaque lundi, mardi, jeudi. Lundi ezalaka coulisse, mardi répétition normale kaka ndenge bato barépétaka, jeudi mêmement. Baoyo bakosepela basoutenir ngai na numéro na ngai eza plus 243 90 45 28 714. Naza wana panneau solaire, nayambaka tio mbonga moko, naza te lokola bango baosala oyo baobwakela biso. Ok, merci, merci Pano. Nakanisi tokomi na suka, tongano tomona suka na prochaine émission parce que esili te, tokozalazala na yo mwa mbote epa ba deux personnes parce que tokomi na koshite mpenza, Pano. Napesi mbote na Akim Sawa Sawalit, satellite Blandino Sako pembe na pembe, Christelle Fatulu, Gianni Nduku, Jimmy Mavuba, Gracia Ilunga, Motema Slo Japonais Matala, Jésus qui sait que feras Yaya Kati continue toujours kosala bongo pavé bokata etuta ekota 10 match. Sikoyo nabwaki Karine Chen. Ok, merci Jerry Cobectox. Jerry Cobectox, et merci. Merci Pano, tokutana la prochaine émission parce que na moni tana biso komi la suka. Tokutana Jerry Cobectox na peso merci parce que ozalaki toujours na biso. Année 2017 euti koleka, ozalaki na biso, bato tout oyo bazali na biso, na pesi bino lisusu merci, merci ya trop. Donc tokoti susu na 2018 oyo, na kosenga bino bo continuer toujours kozala na biso parce que soutien na bino esalaka biso bien. Tala kaka, tovandaka, tozofuta ndako, mai, courant, esengaka soutien na bino. Mwa caméra mpe, soki otindi biso mwa caméra, mwa ordinateur, hein? Aye Jack Boloma, mwa caméra, mwa ordinateur, vraiment ekosunga biso, ekosala biso bien. Napesi merci ebele epa Nef Lumière Ngala. Nabosani te ya Ange, mama na Nour, ya na Précieuse, motema ya papa Didier Moba. Nabosani te Rabi, bambote ebele bisika bozali. Ngai na bino tomonani kaka na prochaine émission. Simplice Vua, zala toujours wana na temps. Ngai na bino tomonana toujours na prochaine émission. Bye bye.